Video oyo ezali kolakisa ndenge nini ko créer ba plate bande ya kotombwama. Pona nini kotombola ba plate bande? Ezali kobongisa mabele na kokomisa yango pepele. Ba plate bande ya kotombwama ekobatela esika oyo oloni biloko na tango ya mvula makasi. Biloko oyo nyonso ekosalisa yo okolisa bandunda pona yo pe libota na yo. Ya liboso, sala plate bande ya munene ya 1 mètre na kotia ba pike pe basinga. Sima, kabola katikati ya 1 mètre ya ba plate bande na yo na kosalela ba pike pe basinga mususu. Soki mabele ezali ya kokangama, timbula makasi esika plate bande na yo ekozala pona olembisa mabele. Liboso, timbula na pau pe tia mabele pembeni. Kaka esika oyo timbulaki, salela lisusu pau pona ko balola mabele. Procédure oyo elembisaka mabele na profondeur ya 20 à 30 cm. Procédure yango ekosala ke o améliorer kokola ya plante pe misisa. Sima, timbula kamwa terrassier ya 50 cm ya largeur pe 20 cm ya muzindo. Soki olongoli mabele, tia yango pembeni ya terrassier na yo. Tondisa terrassier na yo na couche ya makasa ya nzete ya bitabe, makasa ya chou pe ba plante misusu. Utilize eloko oyo ozali na yango. Sima, tia 20 cm ya ba plante na terrassier, simande oko arrosé. Soki ba plante ya vert ezali, ezali malamu mingi kotia yango. Soki ozali kaka na ba plante ya kokauka, utilize yango. Simande sopa mayi likolo ya ba plante yango na arroseur. Bakisa 5 cm ya fumier likolo ya ba plante pe bakisa mayi lisusu. Soki fumier ezali ya kokauka, okoki kotia yango mingi na terrassier. Me soki fumier ezali kaka basalite ya banyama, ekozala malamu osangisa yango na ba plante misusu. Finika mwa libulu oyo osali na katikati na kobenda mabele. Benda mabele oyo ezali na plate bande na kotia mwa nzela. Soki osilisi, procédure oyo ekosala ke plate bande ya kotombwama ezala ya komata de 35 à 40 cm likolo ya mabele. Ba pente na yo ekozala peut-être pa ndenge moko na ba pente oyo tolakisi awa. Ekoki kokokana na oyo. Komisa parti ya likolo pla na rato, morso ya libaya, tope na maboko pona ko prepare surface ya plate bande ya kotombwama pona kotia basinga ya kosopa mayi ya goutte à goutte. Soki okausi fumier ya basoso, bataba, tope ba lapin, okoki kotia mwa quantité mouke ya fumier yango likolo ya plate bande na yo ya kotombwama. Kosala bongo ekopesa na ba plante na yo démarrage moko ya rapide sima ya ko transplanter yango na ba plate bande ya kotombwama. Pona komatisa production na yo, ezali malamu kolona deux rangées ya plantes na chaque plate bande ya kotombwama, ndenge tolakisi awa. Soki ba singa ya kosopa mayi goutte à goutte ezali te, okoki ko arrosé ba plantes na maboko. Soki mayi ezali muke, arrosé mayi kaka na base to se ya ba plantes na yo. Sima ya 2 to 3 ans ya production, ba plate bande ekoki kozala renouvelé. Pona yango oko déplacer katikati ya 1 mètre ya plate bande ya kotombwama na gauche to na droite. Ancienne zela ekokoma lidusu ya sika ya compost.
Na tango finiki lidusu ya sika ya compost, lidusu ya kala ya compost ekokoma nzela ya sika. Kanisa ke tango, plante ezali kokola elongola kaba vitamine to nutriment na mabele. Grâce ya compost, tozali kopesa nutriment to vitamine na mabele. Na kobakisa compost na ba plate bande ya kotombwama, okomatisa quantité ya matière organique pe niveau ya vitamine na mabele. Yango ekosala ke omatisa production na yo.